Salut, salut tout le monde. Balandinian sur Bolanda Kanadin Bola TV News. Et voilà, le lot Nadine Bola est une recette moko ya kitoko ou en collaxa Balandinian sur Bolanda Kanadin Bola TV News. Avant de présenter une recette, nous avons collé le lot. Nazo le kana kopé sa merci nankolo a bateli a pesi souffle de vie. Nazo sou makasi ya osay la bino cuisine moko la lelo. Je dis un grand merci na bandeko nyon so. Vous abonnez à Nadine Bola TV News, qu'on a l'eau la pambo la bino, vous continuez à s'abonner, bon like, bon cher surtout ma vidéo et que ça l'anga vraiment bien. Et na bo santé, coupé ça merci na mon boss à moi, papi Bola garçon slim, mon papa, bah merci Bélé, bah merci na sponsor officiel Nadine Bola TV. Et Mandomba, si les bourgeois, bah merci Bélé, Nayo papa. Et na bo soni pété, madame Naye, Angélique Omoyi, bah merci Bélé, bah merci. Na agence nabiso oeza a na katia Irlande agence etinda ka vraiment ba carton na Congo o ya Papa Paul o ya Mabea donc soko lingo tinda ba carton na Congo contactez Papa Paul o ya Mabea to Patrick Forelando management please ba ozala ona pona ko pesa o penza ba contact nyo so tunde ni no ko sala donc soko contactez bango o pesa adresse ba ko ya place nyo so yo zalaka bakoya kotikilo carton et puis bakoya so jour oyo bakoya kozwa carton po biloko nayo ekende vraiment na Congo donc esa agence moko ya munene se ou meli vraiment na kata Irlande donc bande konne so besoin na besoin botin de biloko na mino vraiment na Congo bo contacter Papa Paul oya Mabea to Patrick Forelando management please ba ozala na bo pesa bino ba information vraiment ya kitoko na kotin da ba carton na bino na Congo sans plus tarder to so le kana cuisine na biso moko na lelo lelo na za na mabundu eh sorry na za na mabumu mabumu ngombe voilà yango yo to za la na des sortes ma mabumu a na poto to za la na mabumu so so ezaka pembe o ba sokola ngo vraiment mais o ezaka vraiment bomoni o pena ndeti ya Congo vraiment donc mabumu na biso yango yo o to za la mokola lelo. Donc, je vous avis sur le salango, na biloko nyoso to na présenté bino awa. Donc, je vous avis sur le tia, moi je vous na kati. Donc, nguba na biso yangwana. Toza na besoin nguba. Toza na besoin ya tomate na biso ya mboma. Tomate ya mboma yango. J'espère que vous mona. Tomate ya mboma yango yo, oto stokati na tina sani yango yo. Voilà. Et puis, toza na besoin ya oignon. Tomate ngolo voilà yangwana on a sina kati na bongisi yangoyo to sana besoin ya ndembi ndembi na biso yangoyo oto stokati yango to china sani et puis to sana besoin ya ai na tangawisi j'espère que bozomona voilà na ai yangwana na tangawisi yango nde to kosalela cuisine na biso mokola lelo oto sto bongisaki to china sani yangwana to chepena céleri na biso moke yango to sala ma bumo ngombe na biso mokola lelo voilà donc sans plus tarder nazo le kakocha ma bumo ngombe nanga na nzongo na yebike cuisine lelo e ko sala plusieurs na mama Mariette Kilumbu Shemo depuis Australie o sala biso pe émission vraiment ya cuisine na ba histoire vraie. Donc, je suis en train de cuisiner à l'élo et que ça les paye plusieurs. Et voilà. Tout ça, je suis en train de me faire une soupe. Je suis en frigo. Donc, juste mon kékaka pour ça dans ma soupe. Je suis en train de rouge, mon kouka et skit. Voilà. Donc, tout ça, je suis en train de me faire une soupe. Voilà. Je suis en train de me faire une soupe. Je suis en donc, sans plus tarder, je suis en train de me kozwa mabumu na ngai na chango na kati ya nzungu na chana bengradie na nganyo sto na kati et puis na likana mabumu na nga na recho bo s'abonner toujours na Nadine Bola TV News et ko sala nga vraiment bien bo like bo chaba comment na bino na se et ko sala nga vraiment bien bande ko nyoso oyo za na besoin mama cece à sala na émission ya cuisine to émission nyo surtout donc bo contacter nga sur ma page Facebook Nadine Bola TV ou bien na Facebook nanga ya privé Nadine Bola Mabongo na kozala wana
nako zala wana toko solola toko yebande ni toko sala. Donc bientôt naloba ki Nadine bola bomona nga vraiment. Donc sponsor naza déjà na ba sponsor hein. Papa Polo a sponsorisé nga et Mandomba si les bourgeois baza wana vraiment balobi mama c'est toko choyo maboko okende toujours liboso. En tout cas ba merci na ba sponsor nanga nzamba mona bino abaksela bino ya mingi bisika oyo bozo bimisa c'est un peu ça. Et voilà tous les canabilo qu'on a biso na recho au sort na nzungu mabum nanga yangoyo na long fongoli ki mufino kwa nzungu nanga na loba toujours bolimbisi eh liboko moko moko ezo sa musala. Donc voilà yangoyo mabum nanga yangoyo nazo zwango nazo kende ko lekisango na recho. Donc bolimbi si toujours liboko moko nazo zwa mabumu nanga nazo tchango na nzungu moni eza vraiment ya kosokola très bien. Donc faut ko zwa tan ya kosokola mabumu na yo bien po ezala ka vraiment na zelo. Donc obomona ka oyo ya pembe donc basokola ngo bien penza basokola ngo bien de salaka ke noir nyoso e longwa mais biso to salela kaka oyo. Donc nazo tchango awa nazo tchango na nzungu voilà nazo tchango na nzungu. Donc j'espère que vous omona voilà nazo tchango vraiment na kati ya nzungu o bomoni deja na tina nzungu bolimbi si toujours liboko moko ezo filmé moko ezo sala toujours musala. Donc nazo tchango na nzungu et voilà nazo tchango vraiment na nzungu na moni ba minute nanga awe sili nako tchango toujours bokola nanga toujours na deuxième partie. Mais na forcé na chaboyé voilà. Donc na tima bumunanga yangoyo mabumunanga yangoyo na kata nzungu et lelo to sei la ka mungwa to sei la mungwa voilà mungwa nanga yangoyo mungwa nanga yangoyo na tima mungwa na biso na kati toke kocha tangawisi na biso na na ai na celery et puis toche tozokende pe kocha lisusu ndembi na biso na kati et tolobaki lelo tokosalela kaka mungwa donc yango nde tokosalela biloko na biso. Donc natie biloko nanga nyonso tu na kati mbala moko etoka na mabumu nanga après nakoya kosala juste sauce nanga ekozala kaka ya matungulu na tomati voilà nde natie biloko nanga boye nga toujours so na sali boye. Donc na balolaka vraiment biloko nanga bien bepisi nanga nyonso esangana nazoleka na pe na kocha matungulu na biso nke pe na kati voilà. Donc bolimbisi nazobalusa toujours biloko nanga nazobalusa toujours biloko nanga j'espère que bozomona bolimbisi bomona te liboko moko voilà lomoni natie mai te natie mai te parce que yango moko ebimisa mai nango mais nozalana toujours mpona koserve yango soki mai et bimi et kauki mwa muke na koya ko baksa mai po misuni nanga pe ebela kitoko wana nazoleka na kocha mufino kunanga na leka na biloko na biso na recho wana tokomona na na deuxième partie place to sala sauce na biso sauce na biso to sala ka sauce na biso ya matungulu na tomate mboma presque biloko nyoso na se na tie na kati. Donc bo s'abonner toujours na Nadine Bola TV News et ko sala nga vraiment bien et bo like bo share surtout ba vidéo et que ça n'a vraiment bien et naibike
Mabumu ya ngombe oyo ekosepelisa Williams Dienga depuis Paris, Annabella depuis Limerick et Charlene Dombasi et Charlene Mutombo. Voilà, na liki na biloko nanga na recho. Aningola, nazozela bino na Anne-Marie Loureiro wana baba belle copine. Nazozela bino donc kalate tozomona na bango donc nga na otya biloko sko na recho tomona ni na deuxième partie.